Expliquer kitoko, alobi bien. Marcosis na Kende baza ba âge moko, ya différence ya bamois, soki ya 3 mois pamba. Azalaka mwasi ere wana, Nika aza mwasi kitoko ya mabe te, azongai nona mpe kote mopanzi na ye mpe azalaki madame. Sikola kindumba na bango, bandolobake basa tina ndumba, Fally ndumba, Nana Ketchup ndumba. Mais kindumba Nana Ketchup, tomona motu moko tata député to ministre ya mboka na biso to bakonzi ya mboka na bobesa, soki babima na Nana, tomona te. Filme, bamona makambo nyonso ekota na YouTube. Soko tala commentaire mosusu mpe baofinga ye. Nazotuna pasteur Denis na ndenge amete beaucoup de respect, azosalaka nini na bainternet? Aexpliquer bato nini? Bate ekomi na YouTube te. Bakali, faut tolobaka, tobanga Nzambe, torespectaka l'État, il faut toloba, toza libre. Pasteur Denis azosala nini na internet? Ngai na eloko elekelanga yango wana, bambanga na biso tolobela yango neti niki. Makambo ezalaki privé. Nga lobi na condamné classe moko boye Tina, mais lobi nalandi, voilà, Tina Ifupa leya Fally, nalandi Tina, napesi esu faute te. Tina aza na raison. Mbongo wana matie potaki ezonga, ocomprendre? Fally Nana depuis kala poto, ozo comprendre? Mama Fally ndenge akufa, ayebi Nana Ketchup. Nana ndokende ti mpo baFally kuna na Bandali. Nazoloba na yo, bolingo na bango andokende, olingi mobali moko boye. Sikoyo Nana bien ye azalaka na miso lokwa aigle. Bonjour fidèles internautes, nous sommes Clébois.com, la chaîne d'actualité pour l'information, ensemble avec les vôtres. Bakali Prince, très heureux de vous savoir très nombreux, en train d'attendre les vôtres. Je suis là pour vous servir. Je reçois comme invité Carmel Odia, la fille à papa, l'étoile de la presse, avec cette dame qui sait bien parler. On va décortiquer l'actualité, on va en parler beaucoup de choses ensemble tout au long de cette grande émission. Merci de la nation. Tonton Bandamangaya Pichou, la boss lady, la française la plus belle. Bon séjour à Kinshasa. La réalisation de cette émission est assurée par Nantes. Merci pour de belles images. Merci mes différents partenaires puis sponsors officiels. Merci. Boutique Blossom Nakati à Londres chez Nana Bangula, tout juste à côté à Esplanade Club Nakati à Londres wana. Boutique moko etekaka nyonso, eza reconnu, eza na ba qualité, eza na ba potentialité oyo servir bino bien chez Nana Bangula, boutique Blossom. Merci. Porsche Elikia na kati ya Londres, spécialiste et ba produits cosmétiques nyonso tout, savon de toilette, mbata, thé métis, sérum. En tout cas, contactez Porsche Elikia na kati ya Londres, akoservir bino. Et merci frère Chala na Maketa na kati ya ville ya Nebraska avec sa chanson Elonga arrive avec force. Frère Chala na Maketa azala na ville ya Nebraska aux États-Unis d'Amérique, asala musique pour na mbongo te, mes patrons. Force à toi. Noche, triple nationalité congolais, français, américain, patron. Merci à toi, ya Gauthier Mascotte et puis MHLMB chez Marie-Hélène Linongi, maman patronne. Je reçois Carmel Odia, comme je l'ai dit tantôt. Lelo aza na makambo oloba, comme l'actualité oblige akomeka un peu koexpliciter biso certaines zones d'ombre. Odia Carmel, bonjour. Bonjour Prince Bakali, bonjour na bana monde entier, bonjour na batutu balinga Carmen et Odia. Yagi wa mokonza Grenoble moko ezangi na 9 9 pe koma na 100 yagi de moi. Appel na yo et salanga bien, opesa sango na vie na nga baka baka 100 mfinuka Lyon, mosque ya coopération na lela ya trop. Mon vieux, merci na geste osalaki pona nga petit na yo Junior Bongongo, Union européenne yanga yaya. Merci aussi na l'ami selon mon cœur, papa Louis Vuitton El Kialos, babi garçon complet na moni Mercedes ekoti nouveau modèle. Soki oyo azungu elo mo pe mokie na ndenge Kinshasa esalanga bien. Merci aussi à Botrik Kiala, babi mon papa social joueur patron, papa Lopango aleko aza te. Merci, merci, merci beaucoup na Madame Audrey, maman sociale de moi-même. Babi Madame Audrey Kiala lobi nanga Ode azala calme, jour anniversaire okosepela. Merci aussi na maman pasteur Esther Kiala, moi liboso ba Botrik Kiala. Merci pour tout. Merci aussi à Grady Kiala, boss des boss, Mobutu. Merci pour tout. Et bisinga Ode le 22 osepela. Merci beaucoup na famille Kiala. Merci aussi na Yemoko Kinga Kati de nous. Kinga Kati Chancel Mbemba demi-dieu makila ba champion yanga yaya depuis Limete, soki tembe tuna onya Rosa, mama Rosa sa mascara. Balobi Kinga Kati wa leko azate fufu, eza nyonso, eza loso, eza mafuta, eza Chancel Mbemba. Nzambe fa pambolo koleka ya koleka nyonso oyo osalaka mpona biso bana betike. Merci aussi na Junior Kabanango Kosha, balobi Kabanango. Ozonga okosha yo mutu na nga. Oyebisa ba Anelka ba Fosette na linga bino trop. Balobi les jeunes millionnaires en culotte Oscar Maritou. Nakutanaki no jour wana na alimentation na Santaki. Merci beaucoup pour tout. Merci na Tabu Fatou Top Monde balobi ba bon séjour na na Kinshasa. Ah balobi madame afutelaka te, madame asenga asenga te, madame c'est Tabu Fatou, madame c'est Rachel Top Model. Babi Rachel Top Model na Kinshasa na poto akanga. Ye wana sous triple triple madame babi Nana Ketchup. Triple triple ya ba madame. Merci beaucoup na vie na nga moko Guy Emelonga na mboka vie na nga René Makondele Suède. Vie na nga Guy Emelonga na Suède kuna na peso ba gros bisous mon vieux de moi papa solution de moi. Hein, Souletani Delgado babi wana papa solution na nga ya tongo kuna na États-Unis muto aleki aza te. Merci na batu tu oyo basungaka Carmen Odia. Nicolas Mbungu fie kokala nyonso. Masa na nga moko Maison Blanche nalinga bino ya trop. Merci. Alors ba champion Adol Mokonzi la Rochelle na ya Willy Pensiene. Ya Willy Pensiene en tout cas mes très sincères condoléances. On est ensemble au perdaki frère na yo. Tous ensemble na ya Willy Pensiene. Carmel Odia tomoni pasteur Denis Lessi na artiste musicien héritier Watana yo panza na ba page nyonso tout ya ba réseaux sociaux et en pleine émission. Pasteur Denis Lessi a rendre visite na frère na ye qui est héritier Watanabe monsieur le chanteur. En fait, komona lelo pasteur Denis Lessi akomani pasteur youtubeuse loba masa nanga manya manyango si ye lokola yo ye lokola nganga lokola ye minya Mira Dienda je te salue famille Dienda mama nalinga bino ya trop. Lelo na koma comporter pasteur Denis Lessi akoma kosala ba émission na yebi te soki asalela ba émission ni. Pourquoi pasteur Denis Lessi akozala loka ba pasteur na biso mwana sika te na te Neema pasteur Moïse Mbiye ba pasteur na ba pasteur Moïse Mbiye bakotaka bêtise internet. Batalaki eza bêtise bango bateya bato fo bazala baexemplaire bakima bamona na suti na monde internet oyo mais na comprendre te pasteur de Dieu est ce obligé kanda ketala watana fo caméra ekota wana emona mpo na nini yango mpo wani biloko lelo ekoza so en secret te komaka so oke boye il faut caméra ekota mais biloko wana mpe caméra ekota to tokota bato oyo tokende so azonga inene fo caméra mpe ezalaka ntango tokende kobima na mibali to na basi fo caméra mpe ekotaka mpo ni komaka oketa mwa motu boye video ozongisa boye video. En tout cas nga bango pasteur Denis asalaka na ndenge mabe ta mosali na Nzambe nga asepelaka na ngango te. Namona lokola aza na exemplaire te, namona akomana lokola comédien, akomana lokola motu moko akoluka kaka cope nde biso toluka cope na internet yango. Po pasteur analyse eza mabe te. Non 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 non, po anika ye na bato bakomi kokesani ba émission mosusu baza ba mijuele mais akeka koloba neti pasteur Denis alobaka nini baanalyse yango azosalaka ya nini. Aza pasteur, aza mosali na Nzambe, il faut azala exemplaire. Ye akomi leka na mijuele azosala na bango ba émission na boye émission mijuele bato baza biloko te, baza ntina te, baza sensi te. Ozo comprendre koki te l'héritier eza problème moko te. Héritier aza misa mboka na biso. Papu je te sali hein, aza misa mboka na biso. Héritier Watanabe moto na tembe eya bato ya iso ya die dimba ya leka bato ya poncheke yaya na ndenge ya mabe te, mwana bato ya bitu na ndenge ya mabe te, papa na tiana, papa na brikine, papa na Héritiana, papa na Ketia na ndenge ya mabe te. Mais ye akomi journaliste moko aza na eka mijola akesa na émission journaliste boye noyeba te aoki eloba nini. Ye aza pasteur, asala bamiracle, bato ebele balanda ye, babikisa bato. Mais lelo akoma kopa te pasteur Denis akoma koperdre, akoma na ye pasteur wawe, akoma na ye pasteur na biso ya YouTube. Ezo YouTube eza makambo ya buzoba mpo YouTube ezalaka église te. Bamaki bamaki moko to akozwa na soni na mawa. Yo oza pasteur omama oyo otelema na chere oteya bato exemple nini osala yango eloko ezosalaka ke asala makambo na internet eloko ezosenga. Visite ya héritier na nde elobeli elobi so mambo. Kutu mpo na héritier te. Nzambe abotanga Nzambe nzambe katano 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 Seigneur Jésus. En plus nayebi te exemple nini bao bapesa aza pasteur ngai nabona nga te mais baarts azosala na bako mpo na héritier te. Ngai na makambo nyonso naomona ofongola YouTube pasteur Denis nayeba te aoloba nini aoteya bato. Analyse moko ya bien comme mosali na Nzambe ameka mpe koédifie biso. Asambela mpona bamisa mboka na biso bazalaki motema mabe bazosonaka aire nyonso misika mboka na biso eyeke liboso te. Eloko ya kosala yango wana azoya kosala nini na internet? Mboka eza nana makambo mbilinga mbilinga basambela mpo nango bamisa bazala koyokana te. Ye kosala nini? Bango ba bamisa fo basangisaka baza bapasteur fo bateya bamisa basangana mosala moyeke liboso. Ese koke mpe héritier eza nango mabe te, ezaka obligé fo bafilme bamona makambo nyonso ekota na YouTube. Soko tala commentaire mosusu mpe baofinga ye. Nazotuna pasteur Denis na ndanga mete beaucoup de respect azosalaka nini na bainternet? Aoexplike bato nini mateya ekomi na YouTube te. Bakali fo tolobaka tobanga Nzambe, torespectaka l'État, il faut toloba toza libre. Pasteur Denis azosala nini na internet? Ngai na eloko elekela ngai yango wana. Côté l'héritier eza problème te. Façon ya kopasser message na bana na Nzambe. Message asala yango na nini na bango bazalaka na chaîne na bango na so ekufa nayebi te. Mais bazalaka na chaîne na bango Nzonzo TV ekufa. Mais akele voilà akele kosala message na Nzonzo TV eza chaîne na ye aza obligatoire te eleka na basite nyonso na mituele azosala na bango kaka baémission eya na sens te. Ezokitisa ye poani bapasteur baneyema basala biloko te ka ye. Mais non, ezalaka te. Ngai neti nga mambo asala, nga sepesa no nga te. Naomona aza su mosala ya Nzambe, takomi na ye motu na biso. Tosangana bolakala bana, obenga bamusicien bandoki, lo bakoma osangana bamusicien kokama, mpo moto ando alinga bamusicien ezalaka Marie Mosambo. Marie Mosambo manga na oyembela Nzambe, azalaki sara Christ, malakisa boke na bamusicien bayembela mokili, baza bandeko na biso, baza bafrère na biso, bao basere na biso, bando osangana na biso. Mais bango bando oboya yango. Mais tala lelo oyo akoma na ye pasteur youtubeuse, tokende ka bongo, eza nango problème te. Merci mama Émilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, mama London. Merci MK Saint Alice Oanjikoi Maakoye la Pulga El Professeur, mama Monganga MK Saint Alice Oanjikoi. Parlons à présent d'autres sujets, parce que wana ezalaki parenthèse concernant ma photo oyo eza publié ya pasteur Denis Lessi, pasteur Warrior, na l'artiste musicien, monsieur le chanteur La Pulga, oyo Denis Lessi aya ko rendre visite. Mais autre sujet, tomoni opesi mbwa boyi entre mwasi basi ya Nana ya Fally Ipupa, Nana Ketchup, na Niki, et puis loba ex na mwasi. Te, tokende wana ndenge bongo kaka, parce que mama bana. Ex kasi te, ex mama bana te. Loba question na yo. Qu'est-ce qui se passe encore? Tomoni kuna ndeko ya Fally alobi, tomoni kuna Niki alobi, tomoni kuna Nana. Entre trois bana basi wana bazosolola beaucoup plus na nkombo ya Fally. Ekomi mwa polémique na mwa confusion ezozalela. Lecture nini okosalela par rapport ya sujet oyo? Mama Emili Nzembula tous mbetelo ya pepelo, je te salue. Bamama Londres, napesi bino mbote. Famille Kambi mobimba, tanti Marceline Kambi, je te salue. Bato ya Londres, nalinga bino ya trop. Teams Kabengele motema ma de la te, je te salue. Vieux Teri Musikelo kuna na Londres, na lelo ya trop, merci beaucoup. Prince Bakali, biso nde toza boye, biso bayoutubes tolukaka sujet, tolukaka actualité, tobai tovanda ya likambo, mpo likambo tie ye na internet, toza na droit ya koloba, tofungola bambanga na biso, tolobela yango. Neti Niki, makambo ezalaki privé. Nga lobi nakondamnaki place moko boye Tina, mais lobi nalandi, voilà, Tina Ipupa leya Fally, nalandi Tina, napesi ye su faute te. Tina aza na raison. Niki, makambo ezalaki na privé, eyo okóma na miso ya bato boye na internet boye, po ani jete eke ezongi yo. Tina Fally na nalingai na 2017 e bolinga Fally ezalaka 2000, yokanga 2007, pardon, 2007, 2007, ntango Fally alinga Tina, balinga Nana Ketchup. Tina alobi yango, abi Nana azala moto ya liboso. Nana na Fally, oyebi kanda ezala Kinshasa. Nana akenda na ye poto, Nana tika na Kini, Fally bakenda poto. Ntango vela biso Rambo babeta concert liboso mpe Zénith na poto, nde esa bakenda kolinga na Tina, balinga na Tina, balinga Tina na Niki, pardon. Mare Tina expliqué kitoko, alobi bien Marco 6 nakende, baza ba âge moko, baya différence ya bamois, so mpe ya 3 mois pamba. Azalaka mwasi ere wana, Niki aza mwasi kitoko ya mabe te, azongala. Nana mpe kotola mopanzi na ye mpe azalaki madame. Sikola kindumba na bango, bana olobake basa Tina ndumba, Fally ndumba, Nana Ketchup ndumba. Mais kindumba Nana Ketchup, tomona mutu moko tata député to ministre ya mboka na biso to bakonzi ya mboka bobesa soki babima na Nana, tomona te. Nana azalaka na mobali ne moko oyo Fally ayemba nzembo ya mundele ala oyo ya mbongo, ocomprendre, bazalaka na Niki. Kindumba wana, tokenda wana malembe, ndenge olobi na kindumba wana, na kati ya kindumba wana, ando abimaka na mundele moko. Kaka mundele. Nana so abima na bato ebele, elingo oyeba na Kinshasa oyo toza, toyebi bapire sœur na biso mosusu bakoma bamadame. Bato wana baza crédit. Aza te, jamais. Toza na basœur na biso mosusu baza bamadame, babimi na bakonzi ya mboka mpe toyebi, bakende mpe bapesa bino, baya na bamalete, bapesa bango bakoma batantine malete, bamadame ya malete, toyebi. Nana ando vie na ye mingi na mindele, azala mpe na mondele na ye ya mbongo, ando akomatie poto ake ezonga, ocomprendre. Fally poto baseri wana. Nana depuis kala poto, ozo comprendre. Mama Fally ndenge akufa, ayebi Nana Ketchup. Nana ando okende tie mpe baFally kuna na Bandali. Wana fa babalana. Nazoloba na yo, bolingo na bango, ando okende olingi mobali moko boye. Sikoyo Nana bien ye azalaka na miso lokola aigle, ayebaki un jour Fally akoma nde akomi lelo Niki. Sikoyo bolingo ezalaka ye na Fally, bazala mwasi na mobali, babando asala boye Fally boye. Ya poto. Ya poto, abando asala Fally boye, ozo comprendre. Babolingo mo amitiaki ye trop sûr. Niki azozema mibale ese oyebi kele king awangana mwana na awangana ye po ani, parce que na mobulu oyo Niki abando osala, Fally andimaka teke mwana na aza ye. Niki mpe alai mwasi ya bondumba. Niki mpe azali mobulu, abima mpe bamisa mpe mosusu oyo toyebi entre nous, eza ba vie privée na bango. Mais tozoloba parce que ye Niki aye nango na internet. Ntango aye na internet, osubir biso, tosala nango baanalyse na bafaçon nyonso tolingi, parce que yo oza mwasi, toza mama te. Soki mama olingi obumba makambo, biso toyeba yango te entre nous. Yo soki ozala besoin Fally, luka Fally na bandenge mosusu, luka Fally. Oyo koboya dia mwana na bandenge bakiosa ba ADN. Oui, parce que pani ezalaka, earrivaka. Baboyaki mwana na bandenge. Earrivaka, earrivaka, tomona yango, earrivaka. Okesaki ndumba boye, moto ayebi te. Moto ngai na masa na moko boye aza na Paris, ntango nalobi boye, donc ekumusika te na banga, banga Nzambe na respecta leta. Niki e pardon. Nani Juju Ngash te bika Juju Ngash adobe na pati oyebi ke pati mwana mibala boye abela pati sango oyebi kayeba ke mwana azali mais siko tala milene okoki kutu kosala examen pati mwana ozo comprendre Eric Ngash te te jamais. Oyebi Fally a comprenaka ke Niki alingaka ye te. Fally ndenge alobaka aza mobali. Tala na bamesi banzembo ya kala. Soki nga nayoka Fally abwaka Niki, nayokela nzembo moko. Niki nanga soki Barcelone. Oh nga nayebi. Et après na droit chemin Fally akoyeba abwaki nana nana lelo na sosoli Fally akososolaka nana nde bolingo na ye. Ozo comprendre te? Nazoloba na yo aye kososolaka toto babiluba. Merci mama meso mpe obotana na Ketchup mwasi aloba bamaloba moko wana. Ça veut dire que aye kocomprendre ke mwasi avi na yo bakofanda na ye c'est nana Ketchup. Oza comprendre? Oui, Niki basali Fally bo. Niki nga na komona mabongo na kanda parce que oza mwasi mabe. Comment possible? Te eza question yuma yuma na bolingo azala te keba. Yuma na bolingo azala te. Soki ozalaki mwasi malamu, que ce soit Fally alobi no mabe, que ce soit tati tika alobi mabe, Fally okomi makambo. Po yo nde moto ye nango na internet. Yo nde okomi kobwaka ba jetons. Mais Niki ozo se tromper moto na yo, okoma bela liboma. Si osala te 50 émissions, Fally ozokela ko jamais. Motema Fally eza nana question nana déjà Fally apesa ko na ba message, apesa ko ba réponse na nzembo ya nana. Abi bam na nga eza nana question. Abi nana pardon ndendela bango mwasa boye bozwi wapi. Amour afali eza nana question. Apesi yo déjà réponse na makambo nyonso. Abi wana nde bord na nga. Aye koyemba esu nana nzembo. Alobi babali se na moto ya mbongo nana boye alingi ka Fally na ye. Boni soki eloko soko Niki yo lelo 17 ans passé soki combien d'années passé lelo koma okozonga na Fally ondimaka te ke Fally okoma lelo boye Niki okoma osali musicien mboka na biso to likambo nini makambo ezalaki privé yo komi biso Fally sœur nanga tina eluba nga na bona yo mona kono keno mabe na kondana ko mpe ko lobi na landi de A 7 na comprendre koza na raison po Niki olinga te basali leki na ye edede Niki oza Niki obi nga na kanda na ye kokema na bamo mabe. Comment possible ozo mwasi polo koma ofinga ba mobali na yo ya ex na yo? Comment possible bakoka bana na yo? Ngai nalobaka mutu na vie soki alinga azwa nga nde bien aboma nga tubanga mei fingela nga kaka baparent noki certes nalobi ndenge azoba nayoki na basi abi nana nakoki kolibi abi Niki na olimbisa ngo te ofingi baparent na nga na bana. Comment possible yo ti audace ya kofinga baparent Fally? Yo ndenge ozala seke bosala Fally na bino ngo akolingaka bana akobosanaka Niki. Niki asa eloko te akobosana bana da bakoli mpona kibaba na ye tomona yango omona na kena otokosala anniversaire. Tala eloko Fally apesaka ye montre wana. Fally akipaka bana. Fally aza irresponsable te solo azotike bato ngo bakipaka bana bango te. Fally aza lokola bebe biso na musée te baza na barase nyonso ya bana na bino ninga bato totanga komba towana makambo bafali ya baresponsable baza ebele. Yo nito ozotanga bakombo te tolito ozotanga bakombo obebisa mituele mpe bazali nzambe nabi bakali bamisi nabi toza mama bafali te. Falaki pa bana ya tala oso fala te so likolo bana wana bakotata ye te baza na babie na nalobi atasa intérêt Niki eza moto abotele bana. C'est normal Niki falia babi moto aliaka na motoke na ye. Est-ce que pasi mosusu Niki omona parce que bajunior yo mona bagisele ici dans la grande dame na Belgique babengai nga babi Prince Bakali kozwa bana ya Niki nana awa inobokola bango parce que Tina abongelaki déjà. Yoka te nana alobi abokola bango te. Non, alobi bana ne. Nana alobi te ke abokola bango. Bana basangana bakokobaza bana. Nana abokola bango. Mais Fally déjà te okosanga ndenge nini ata vacance baye eza problème moto. Vacance wana bafanda ndanga nana. Mabe bongo asali yo mbata yo moni bali bososala. Wana Niki andima. Mais tali Niki so nini te tali ye ye moto azosouffrir mais Fally ako ata baka na bayebaka na te Fally akoyedaka bana epo bakomatikana Niki nde osala erreur yo ata bonjour mpo Fally ozwa te po eloko oyo osali oki osi kotumbola mpota Fally alelaka papara na ye ti lelo yo okende kofinga ex oyo kofinga. Tala Niki oyebi koza très impoli lelo mpona ye lelo nalobi vérité oza très impoli. Comment possible yo ye na makambo oti na YouTube osuka te komi kofinga bapapa bokilo na bakufa oh ex na oti lelo alelaka baparent na ye soki azwi mbongo. Comment kozala mal éduqué boye? Fally kuta atindaka oki oyo bakosali makambo mabe mpo boya ye nana alekelaka odala maye nana yebaka ke Fally un jour akoma lelo ndako. Tala lelo oyo na bastar américain bamanaki bato to bakoma kokufela Fally. Yo na bolinga nazo comprendre oza na poso ozonga na mobali no mais kosimbaka te likolo nango susu oye nango so na YouTube oye nango so na YouTube mais Niki oza mama te mama azalaka na motema monene. Niki so oza na besoin Fally komela Fally mais Fally akozongelaka yo lisusu te. Fally déjà ayembeli na banzembo bamessage déjà ekenda motema na ye eza nana Ketchup amour avi na ye eza nana Ketchup nana atika mobali na mbongo. Fally abonikoniki entre nous, tokende tozonga nao. Yango makambo ngo etinaka nini? Yo kota nao na YouTube, nani apesaki yo permission? Bino bokoma soki oza na baproblème na bino, boye nango na YouTube. Mais so boye nango na YouTube, bokosibir oyo tokolobela bino nyonso. Ozolakisa na famille na yo, na bacamarade na yo, na bato ozala na bango soni. Niki yo likola balaka depo boye na Fally tilo, yo ozala mobali te. Mposo bakei toloba Nike yango bakazala mobali te, mais mibala kitoko mpe bazala bapoto kuna. Tobaposa Nike sokanga makala na Fally, andimaka teke Fally akoma lelo likolo oso. Fally akomaka moso, amukamate kitoko, amuplane kitoko, amunorge kitoko likolo lisu etoloma lokola ya Wili Musheni. Etoloma ya Wili Musheni, pièce rare, etolomo koda mboka likolo osu. Fally makambo nyonso wa akofoli so atelemi na miso apombaka, okomi da ye moko mibeba. Niki soki biloko wana tu yaya so libanda ezaka nyonso bakufa si Niki azolela, azokufa ni sinini. Niki azokufa nayebi so Niki azokufa, amukamata, amuplane, amuplane, amutorche. Nabi eko ye Niki makambo asala Fally yango azomérita. Nalobi ye Bakali, omoni nyonso tosalama na se futa. Niki andimaka te ke Fally akokoma. Niki andimaka te na vile ke Fally akokoma, mais nana tema azaka na miso lokwa aigle na Fally. Fally azala bapesa ngo nana ke. Mais à l'époque bamisala bamise basa poto na kala banda soutenir bango. Nalobi alingaka na ye Fally, banyokola mpe Fally, tozobanga nango te, asuko omo yango te, mais akosunga na ye wana ezalaka batindikaka po soki alingaka Fally na ndenge makasi. Mais Niki moto azosiama na mbongo ya Fally, mais Niki, mais tala lelo akomi kolela. Oyo ezosala Niki ana posa Fally, mais eza trop tard. Akozwaka na ye lisusu Fally na vie te. Azalaka na motema ya bomama te, ya monini te. Andimaka teke Fally un jour lelo akoma boye. Nana soki azalaka na miso lokwa aigle, ebakele oFally akoma boye. Tala nana akoma osema, nana azoloba eloko te. Niki yo moko ozoboka bajeton oke kuna o bandeko ya basi lelele balingaka, eza normal. Basemeki bazaka nzela nsima, elomba nango solo, esila solo te. To bokola o parfait, eza normal. Nga na kona nanga ntina te, eza normal. Biso to tosala makambo wana. Yo sikoyo susi na yo nini? Eloko nde etinaki oya nango na YouTube? Makambo na bino, bavie privée na bino, biso ozali na besoin oyeba ngo te. Ndenge sikoyo oye nango, ozomérite bakolobela nyonso oyo olingi. Nga sikoyo nasoli na badede Lukasi Cashman na madame Marisa Lukasi de l'affaire Dede Lukasi Cashman et puis Jean-Paul Welly de London avec sa fondation Wellpay ya madame Merveline Mama na Kenaya. Balobi Prince Bakali, Tina Ipupa aza semeki, Fally aza frère na ye, Nana aza semeki na ye, Niki aussi également. Bana baza na kati, pourquoi pas azala au milieu du village, azala na parti pris te? Parce que baomona tendance tunanga nini? Aza beaucoup plus. Tunanga nini? Na kala sina na Ketchup, na kala Niki basaka bapili na Tina. Ese nanga créer yango problème? Ye moko na Tina lobi yango, sanga nga Tina lobi yango. Na kala ye na Tina bazalaka, ye na Niki bazalaka bo. Nana créer yango problème te. Tina aza tata, Tina aza tata mwasi, aza na souci, Tina aza na besoin bana bazasangana. Oyo Niki azosa, azolinga nde bapanza bana, mais Tina aza na intérêt te ya kopanza. Non, oyebi ngai lobi nalandi ser wana, noki na mawa. Nalobi makambo ezalaki privé, eye internet kozota. Tina aza na intérêt ya omoni ye aprotéger bana Fally na Fally, alinga te basalir leki na ye. Ali nabi Niki, entre nous, ndenge osala osala nyonso boma ata misusu motala Fally. Fally azaka leader, Fally azaka star ya monde entier. Fally osaka makambo asala devant moi, biso tolobaka makambo na ye. Fally aza toujours ka wawu, okosala noka perte ya mosala pamba. Yo nde moto okufanga na alokufa susu na motema. Ndaka nana orépondre ote, osaki yo na moto orépondre ote, ni na snap ni jeton. Yo jeton eki ezongi, jeton ki ezongi. Yo na Fally bokabana aneni. Olingo oyebisa soki depuis yo kabwana Fally ntina ozala mobali te entre nous. Naotala sikoyo papa ya bana mibale. Papa ya bana mibale, bato kuti babota bango ba 10, bakabwana, basola bango mibale. Ebongo ye Niki na kitoko oyo osala yango na vie oyo osala, olingo oyebaka depuis Fally tika otila ozala mobali te. Boni Niki kokosa biso boye koyaya na ndenge mabe to bana poto bolimisanga bino bozama balilesu tektek, lilesu madruma, lilesu kakol, lilesu sege, lilesu nani kuna grrr kita, lilesu interprété grrr. Bana poto na ndenge mabe te, entre nous. Carmen Ozi, en tout cas, donc, c'était la télé de l'État, la télé c'est l'État, j'allais dire, en tout cas, nous sommes Clément.com, la chaîne d'actualité d'information de la nation de Clément Maga, de la française. Je reçois comme invité Carmen Odia. Je l'apprécie bien parce que, alors, à la bien, comme je l'ai dit, dans le dictionnaire, en tout cas, Carmen, sur la Yambier, alors, juste la vérité. Et puis, ma vérité, on est tellement profond par rapport à ma voix sur le rapport dans la maîtrise na yango, avanda na milieu, atambolaka, aza na bapositionnement ya maloba oyo akolobela yango. Merci à Gauthier Mascot, l'homme de grands événements, leader de l'homme de James Kabengele, bon établissement, grand frère propre, l'homme de grands événements ya James Kabengele, avenue moko des immeubles. Merci Junior Yombo ya Gisèle Sina, groupe impeccable na kati ya Belgique. Merci Dede Lukasi Kashi Maki Makambo Kashi Frank Chala na Makenya na kati ya ville ya Nebraska aux États-Unis d'Amérique avec sa chanson Olonga. MHLMB patron nango ezalaka moko ya Marie Hélène Olonga, aza nango na Panel Sikil, aza nango na Gouvernement ya Marie Hélène patron merci ya comme président mokonzi ya ligne. Merci Maman Lisette Lokange Mami, Maman Lisette Lokange la plus belle. Maman Lisette Lokangi, la plus belle maman. Merci à vous, Maman Lisette Lokangi. Merci à Willy Moucheni, l'internet mondial, le seul et unique code ya mboka, force et quelque part. Ya Willy Moucheni, merci à vous, code ya mboka. Merci. Alors, Carmen Oda Promotion, comme la police de temps, mais toujours na kati ya version ya dossier wana, omoni ndeko na biso Karine Mokonzi akoti makambo yango. Alobi, Nana, tala le passe na yo ya soni oyo ozalaka na yango. Oza moto okoloba te. Niki, kanga monoko na yo. Toboyi bakusoba na TV. Ntango oye nango na TV, tokokota yango, tokoloba yango na ko. Karine Mokonzi Kalombo. Papa, c'est Victoria de là. Napesi bango devoir nanga azalaka nga nakota nanga te, nga natongana na te loka monosepe na terrain te. Nga nayebi nana te, nayebi mwasi afali boyeboye, nasola nana te, mais nalobi le passé ya nana, ata na balobake nana aza moko, bayebisa soki mobali nini oyo nana bimana ata. Karine akusana na bebe aza kuna pekisa na ntango fata sele nyonso afinga ye nalobi ye trop ntango nana nake trop aluka Maurice toka nga nazoloba so nazokosa parce bato nyonso bayebi nana, babato batangwa na mama baye alima so mpo bayebi nana. Nana kindumba na kindumba azala na mundele moko azalaka na mbongo ebele, soki okoloba na ndiki, oloba na ndiki, mais tari nga na komboloko te. Ere moko oza wana deja osilaki nao deja kala, olingi nga kokwea ka na esika koloba na concentré. Kari na na besoin concentré bi na yo feti poto kome simba etosa yo, oza mwasi kitoko. Karine luka ere ekende bozobota baproblème, oza lokola bapede bobotaka te. Biso nyonso tozosakisa, tobotaka te, me tobotaka kaka baproblème. Toluka tobota ba age ekei, bokobota ba age bonga na oloba nalobi bato baproblème ngo biso bango bibi aza mona baproblème très sérieux na fine bazolinga kotanga baproblème. Tozobotaka baproblème lokola bapede, me tobota bana te, ba age ezokende, mais na ndenge mabe te. Aza moninga makambo na ye kote tosa yo, mais concentré Karine, concentre-toi. Nini kofungana nana asali nini? Ese nana bokeli akorapele liboko na vie ya nana na ye, vie ya na eza ndenge moko. Karine nana vie ya salite plus que koleka, plus que koleka, plus que te nana ke job vi Karine asali nana mais Karine asali vie ya mituele makasi koleka vie ya kutika. Karine amona kuti te mpe ngai kutu bana Karine soki banani soki bofingi na nonga, moi je m'en fous. Nga ata bofingi nga ekokama nga na eloki te. Nga soki boni bofingi nga mpona lemba bino te, bofingela nga kaka mama na ngai. Kaka kosala mosala wapi okoma kodebole, okoma kokema namonaki okitaki na koma kokumisa o nabi okomprendre vi nani okoma osokosokaka bango pendenge yo ozolinga ofinga baninga. Alors yo moko olongoli poso na liste ote ngolongola baninga yo bango basalaki, bango basala na batambo, yo osali na mitwele na mitwele, bato to elekeli bango mitwele. Omoni boye ko Karine entre kobana nie déjà natika nanga makambo na yo, namoni kokonstate na bi Karine kote nsima ya vandi na ya akomprendre ke makambo ekende mabe avandi yo ntango alingo otinga vie banane bango vi na yo. Est-ce que vi na yo to comprendre yango? Parce que omoni bato baotala biso partout na monde, namoni olobeli yango, ye alobi le passé ya nana, mais ndenge omeke mpe. Ata le passé nana kwa ye moko, ata le passé. Te, zelaka tuna question par rapport lobi le passé ya Karine, okomeka ye mpe kotika biso na mwa bastress moko te, parce que bagrand métier baotala biso. Ye mpe atiki bato, ye mpe atiki bato, ye mpe le passé na ye ndenge ye alobi ke, ndenge ye alobi ke nana, ye mpe ata le passé na ye, ye mpe ata le passé na ye mijolo le passé ya Karine okoki eleki ya nana. Oyo eleki ko ezali batisa sungu, eleki ezali mituele, mituele, mituele na mituele, mituele na le passé na ye mituele. Ya Karine eleki mabe. Na mituko bato ebima nango mituele na mituele, soki ta mosusu moto akaye na kibana komoni kaza responsable, omoni ke mobali su na siti bakozaka te na ndenge mabe olobongana kobonga à part Jean-Marc mobali ozalaki ke Karine mosusu batelemi mosu atiki Karine atemi na mobali baolata ndenge moko basengana nga na ye toso osati mobali oba biso batikala mituele. Ekosola. Na ngai. Tala kobebisolo émission ngai Karine, tala kobebisolo émission taba bato nde balingaka kombo na ye te, pamona kwanga na yebela na kombo na na tika na kombo na ye te. Ok, oyebi puisque bato wana. Ye na bato ayebi nga te, ayebi ke nga naza vrai soldat. Mais apparemment, c'est comme ça na problème na Karine. Te, naza problème te, bakomelaka mama te. Problème oyo nga nazalaka na ye mpo nalobaka na ye. Wana bilobaloba na ye. Bilobaloba, bafingaka bapirser, bavie, bajoueur oyo mpe bayeda ye. Yango omoni nga na boba na ye famsa kaka nabomelaka mama te. Yo kasi okaka nabomelaka mama te, afingelaka mama na nga, nalinga na nova na ye direct banda noti nakufa po nga so olinga obomangaka, afingelaka mama na nga neti tino. Oza très mal éduqué. Comment possible niki oza mal éduqué, okomi kosoma, okomi kofinga na fana alingaka na baparent na ye te? Tala place omemi de dossier oyo père omoni nga so olinga ozwaka antuka nalemba o te. Fingelaka mare na nde nabotama na pasi bo nde nakolaka bo na raison na mare na nazosafa fingelaka noyinaka ye mpona bomelaka mama te. Merci Carmel Odia pour notre entretien la mission. En tout cas, c'était un grand plaisir pour moi de recevoir Carmel Odia, l'étoile de la presse, la fille à papa. Merci à toi Frangi Salumu, Frangi Salumu, merci à toi Olivier Massoudi. Voilà, en tout cas, pendant très fort, Frangi Salumu et puis Olivier Massoudi. Merci à vous. Merci à vous Michel Nicolas D'amour Tomi, Sani Fini Président ensemble avec Carmel Odia, la fille à papa. Mais au moins, c'est Olivier Massoudi osundanya. Olivier Massoudi, azala très fort, ye azala na Frangi Salumu. Frangi Salumu bazala. Baza très fort, libanga ezala. Omona bango. Musicien, zela no zela, moni so ozokende kobwa, zela moni musicien to bakende kofuta libanga, babetaka ta ba une année, 2 ans po bafuta. Mais puisque lekaka émission chaque jour, so kobonga mabanga otanga koma moto yebi ke tuna silisi seke na ozwa epakolami moko esanga bien. Oza rassuré. Merci beaucoup. Masudi seke naza kosepela. Frangi Salumu na Olivier Massoudi. Naza wana. Ok, d'accord. Napesi bato nyonso basungaka bango te, prochaine mpe bademi te kila kati meme. Merci beaucoup na papa Vitan, la mission dans mon cœur nalela tellement ya trop ya Giewa, mokonzi ya Grenoble moko ezaki na 9 mokonzi ya Grenoble Junior Bokongo yaki so nazwa pene oyo esalaka bien. Bato tu oyo bosungaka bana betike, bosunga Carmel mode anniversaire na nga le 22 oyo ekosala ntango bien. Numero na nga ezalaka na bato tu bazala na moto obengi Prince Bakali. Nga numero na nga mpe ezalaka partout, bosungaka esanga te. Nga na nga kini na studio nazwa na nga te, naza fi ya mpasi na lobaka. Likolo na mwana Fivete te. Nazoyi biso mayaka mama Buti akosakana te, toujours naturel. Nalongoli na ye baperiki, nalobi be devoir moko tokopesa bafille nyonso internet, makeup te, tokanga basuki. Ye wana makeup te, Fivete. Tosala bemission ebele, bakozala te bijuele bo bilongi bokebima bo makeup nde bimisa bango kitoko. Bafille ya Snap. Bafille ya Snap, mawe ya bafille ya Snap neti ngaka eza poudre na rouge kana mona te. Bato to balingaka nganga kuta kosilikela nga etali nga konalinga bato bafinganga, kopesanga force na vie, esalanga mwa bien. Basundeni niki, zala yo, zala mama, zala motema, mais tie na motema na yo ndenge ozala fanda kozongela bango lisusu te. Mais fana oboya bana te mpo na yo abando osalelaka bana ye nana ketchup. Ezala na motema bobima yo kutu bango na calme, yo deja ovanda déjà calme, yo loba eloko te. Batuka balobelaka osere na ngai tina yo mpe ezala tata, azala na motema monene na comprendre place oyo osika mpo nika fingelo mwana wana baparent na yo wana. Vraiment, ngai naza na nsima na ona osoutenir yo. Ngai nasakisa bato afinga baparent, bato naza wana mpo na yo. Sere na nga tokotelemela ye niki mobali sango ya okala ondimaka teke nana, okondima teke fana kokoma ndako lelo boye. Nana azala na miso alekaka na mayele, ayebake ye un jour akovandela kiti okiti ya mokonzi, ye moto azala grand pote. Mais voilà. Merci. Kolo chaîne oyo babi aza na Kinshasa, bana na banda manga ya bichu, bana na banda cleboa, bokata eloko te, su bokata eloko nana bebisa manga ya bichu. Ngai nabimi na cleboa ba Fredi Akim, banda na banda osala émission na chaîne oyo, nani bopesanga te, bokoatale nanu te, ezalaka te. Naye kosala no bebisa ya mpe bafille, napesa bino bosunga ntanga, botanga teke tiempo tiempo eza te. Nazoloba vérité na droit na ngai, eza mosala na osala. Tobanga Nzambe, torespectaka leta. So naoloba, botika ngai naloba entre nous. Nanake top ngai oyo mami kutu yo tukoloba te, yatindela biso. Beta balo tokoso bakufa, nayebi na ngai te. Nga kotengelanga bakoma bato mosusu te, ngai natanga bato basunga ngai na vie. Baya Wili Mushengi. Kodamba okamapeta mpe mabe. Botimisa ndenge. Ye nde sokutani osepeli me boye mawa. Merci beaucoup. Tokomi na suka. Carmen Odia, Dede Lukasi Cashman, Jean-Paul Welly de London avec sa fondation Wellpay, merci pour tout. Jean-Paul Welly ya madame Nathalie, mama na Kinaya, merci. MHLMB ya Marie-Hélène Ilongi. Nabosani na bi ya bafanatike na nga tu baza na Paris, boleki teme beliste eleki ebele: Paris, Belgique, Londres, Suisse, Irlande, Italie. Angola kuna mboka basusu play kuna na Sylvie Makoso, bana na nga na Chypre kuna, Aron na Marquis kuna, baetida Chypre. Boza tellement ebele na linga bino ya totiki tietie kos babi balobi ye moko nani mwana leketu yebisa Joel bakoti na Turquie wana kuta katakataka bato. Joel nalelaki yango partout dans le monde. Nayebiki bolingaka nga vraiment ya mingi, nalinga baconseil nde bopesaka ngai, esalaka nga vraiment bien. Nene ya kelokelo, nene ya kelokelo, sa yo makambo eza te, nalingako na ntina. Merci pour tout, mama na Stéphane. Merci beaucoup, MHLB, Marie maman patronne. Merci. Aidez Mukasi Cash Maï pour l'affaire avec Madame Marisa Mukasi. Merci à Gauthier Mascot, Azala leader ya notre grand frère prof de notre événement. Maman Émilie Nzemba, Azala ya na kati ya notre leader ya bamama ya Londres, Mama Émilie Nzemba. Merci à vous. Merci infiniment na kati ya Paris wana omona bato lokola bamemi matusi na romantique ya française ya fidèle Yaouli Pensiene. Mes très sincères condoléances, grand frère propre ya palais Yaouli Pensiene, champion Adol, mokonzi ya La Rochelle, bana mystique, batipa mystique, grand frère propre ya palais, champion Adol. Merci à toi, Notier, triple nationalité congolais français américaine, Noël Kamaya, le nécessaire na kati ya Djokoul Kamaya Noël. Merci, azalaka na Notier, triple nationalité. Junior Yombo nde azalaka ya Madame Gisèle Sinda, oyo akenda sana na kati ya Belgique. MKC Kaliso Akikoima, Boyela Fuka, el professeur. Merci à vous. Vous allez finir, Carmen Oja. Nasali mabe na bosi kobaka vie na ngai vraiment nzokoda koki kasi mpe balobi na signe Poitier tel jour, signe Poitier nanga kozwa mwana bato ya papa Wembo, balobi anniversaire wana eyindaki na Merci de la nation Mangaya Pichu, Boss Lady et puis Nance. Au prochain numéro, c'était Carmel Odia comme invité. Je vous retrouve dans un autre prochain numéro avec le plaisir. Au revoir. Bye bye. Merci.